Le prophète des nations, l'évêque général Denis Lessi. Où sont passés l'évangile de Jésus-Christ? Tant oyo eza tant koganye ba âme eza te kosala makambo te osimba politiki mabe osala boye mabe oti lelo okomi mena kosite me bakombo fali akotanga kombo na yo te bana lelo ti lobi cestadire topesa edingwe raison bilo edingwe alobaka ke non toyebani na bango parce que bakozwa biloko epai na biso mais maintenant bafruit yango parce que eloko oloba eza te cestadire yo ozotindika bandimi bakende na bango do basomba na bango album epuis olobi nde eza bona atindi nga nini te so atindi nga na koyoka eh, na inspiration nini mpo ozwa nini mpo oteya bosabone ebele na chaîne oyo soki boza na besoin ba information ya baartiste nyonso ya bapaster ya baprophète ya bato na nzambe nyonso tout référence kokende esika mosusu te eza kaka na tolo na se tv mona mukolo sheno e yesu e ke tudi kwa kumvimbe o yesu e olobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos Seigneur, cette femme s'est convertie. Atiki nyonso, aboyi nyonso aye epai na yo Nkolo. Natie tolo na ngai na se na mokwa na lelo. Nalobi na yo Nzambe opese oyo alingi. Pesa ye bosenga motema na ye. Salela ye bosenga motema na ye. Pe continue kosala kati na ye afin que oyo nyonso Nzambe bayebi yo te bayeba yo na nzela na ye. Na kombo na Yesu Masiya nde nabondeli bo toi qui viens règne pour les siècles des siècles nous disons amen. En tout cas Nzambe apambola chaîne Tolo na se ekende liboso epambolama esuka na nzela te hein po babandaka na tolo na se babeta kote mosusu mais tolo na se seka moyibi seka ndumba mais moto ya tolo na se basekaka ye te po réponse na ye oyebi te. Merci, merci très cher abonné ba balandaka biso na kati ya notre chaîne na biso babengi yango tolo na CTV ya notre maman Anna Kalambayi, mwasi ya pa Carlos Kalambayi. To na ba maman Anna Kalambayi esengi tolakisa mpe eza ministère na ye c'est vraiment une évangéliste internationale oyo baconsacré azosala mosala ya nzambe na kati ya poto eh, na kati ya poto nzambe lola ana apambola bino euh, ainsi que notre papa na biso papa carlos kalambai oyo mosali na nzambe oyo wapi nzambe apesi ministère monene emema na kati ya poto babonani na bino nyonso merci je crois lelo soki bomoni biso na kati ya etando na bino na ba telefone na bino na ba tv na bino partout dans le monde entier toye parce que abomination oyo bible nde koloba tomoni yango mena na kati ekoti na kati ya monde évangile bible obi même dans les derniers jours même baeli baoza séduit et c'est aussi la bible c'est aussi une prophétie que dieu nous a donnée et tokomi komona yango même na kati ya kati ya média soki lelo tofandi mpo mpe tomeka mpe kosala analyse lelo na kati ya notre chaîne na biso ezali par rapport ya makambo ezoleka maintenant na kati ya monde ya média c'est votre humble le prophète samuel eric oyo azali présentateur ya bémission bolingaka makasi mais lelo sikoyo totolobela par rapport ya abomination oyo ekoti na monde ecclésiastique donc makambo oyo yesu alobaki eye vraiment na kati na kati ya monde ecclésiastique epa oyo bandaki komona babiso lokola basali na nzambe et aujourd'hui ememi bato na kati ya désolation na kati ya kosakana te bien aimé dans le seigneur soki lelo naleki ezosala pasi mpe mawa parce que notre objectif selon matthieu chapitre 28 verset nango 19 donc 18 19 obi aller pardon le monde prêcher la bonne nouvelle bokomisa bato bayekoli ya yesu mais lelo na kati ya monde ya media na kati ya monde internet tozomona pasi mingi par rapport ya makambo oyo tozomona tomoni deux personnes oyo oyo alobi pasteur moko alobi et frère moko na camp ya monde oyo tobenga bango ba musique profane mpe a répondre et puis un homme de mosusu aleki mpona korépliquer c'est dommage c'est dommage c'est dommage c'est dommage moi je ne crois pas bato lokola bapapa ba na biso espe mbakadi baespérance je ne crois pas bato lokola baroland dalo je ne crois pas euh, bato lokola euh, batoms ba bocomprend pourquoi na obegi ye ezosala nga mpasi je ne crois pas moto lokola trésor ngoma faya je ne crois pas ata ngai oyo ata francine noble Ata mama Anne Kalambayi, ata papa Carlos, ata mama Esperance liteya moto, ata mama Tete Nzotobo, je ne crois pas bakoki koleka mpo na kokumisa oyo ezali bato basala musique profonde. Chaque musique ya ezalaka na esprit moko oyo ya des fois eaccompagnaka yango. Yango oomona même Christ na Jean chapitre 4 akutani na une femme moko ya samaritain, babandi kosala baéchange ya parole. Mais eloko nalingaka mingi, Christ alobi l'heure est vient et elle a déjà venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Nous avons deux pères. Le véritable Père que nous avons, c'est notre Dieu. Le diable aussi aza pe tata. Donc ntango babaka musique profane na musique chrétienne, tolobelaka papa Eliso, papa ya deux pères wana. Mais Christ azo démontrer biso le véritable père. Ntango ese véritable père, c'est que il y a aussi papa moko mpe ya mabe azali. Nali mpena lobola na nga très, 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 très attentivement par rapport à ça. Lelo na ye lokola journaliste te, mais na ye nalati casquette na ngai vraiment oyo nazalaka comme un prophète mpo toloba likambo oyo ezoleka na kati ya monde oyo esali biso vraiment pasi na niveau ya kosakana te. Denis Less na Werrason. Denis Less aleki évêque Denis Less, topesa ye baprobation na ye, topesa ye balokumu na ye, topesa ye oyo azali le prophète des nations, l'évêque général Denis Less ya ERCC, Église réformée au Congo. Ye azali kotombola, ye abandi koyeba ba musicien oyo bakomi na succès na ba musicien oyo basila. Nayebi te réforme yango wana, je ne sais pas moi soki réforme yango, nayebi te réforme ndenge nini, parce que l'église toza appelé mpona komema bato, kolonga bato na ka ya ténèbre, kokotisa bato n'est pas ya Nzambe, kodévelopper ka Satana, koamene bato na ka ya Nzambe, kopeupler ka ya Nzambe. Mais comment un homme de Dieu akoki koleka mpona kokumisa bamusicien profonde, mpona koyeba baoyo succès besili na baoyo basuccès esili te? E nauti olanda su une fois émission moko, alobi ke ntango Wera aleki, abi ke ye arespecta bahomme de Dieu lokola papa Patrice boye na boye. Ye aleki, alobi ke bango baza bapangi. Est ce que christianisme etala bango bapangi? Ya mona aloba, nalingi d'abord ofungola Bible ne soki ozali, totanga quelques versets bibliques, totala si réellement makambo Bible elobi, si réellement aza na bonne voie to esi abungi. Bible elobi tokoyeba mbuma na nzete na yango na mokolo ya suka. Tokoyeba. Toza na 1 Timothée chapitre 3, tobanda partir premier verset. Bilobi: ces paroles est certaine, si quelqu'un aspire à la charge de l'évêque, qu'il désire une œuvre excellente. Tokiti na se: il faut donc que l'évêque soit irréprochable, mari d'une seule femme, sobre, modéré, règle dans sa conduite, hospitalier, propre de l'enseignement. Bakiti na se, oyo nde eza terrible. Namonaki un jour akei epai ya Kofi, akufelaki, alobi ke ye amelaka na ye 20, abinga amelaka na nga 20. 3, il faut qu'il soit ni adonné au vin, ni violent, mais indigent, pacifique, désintéressé. Naoke malembe malembe, tofungola yango. Eloko mosusu ya makasi oyo ezali awa, 4, abi boye: il faut qu'il dirige bien sa propre maison, qu'il se tient ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honnêteté. 5, car si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendront-ils soin de l'église de Dieu? 6, il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti. De peur enfloyer orgueil et ne tombe sur le jugement du diable. 7. Souka, 7 les terrible. Il faut aussi qu'il soit, qu'il reçoive un bon témoignage. Un bon témoignage de ce qui est de, de ceux du dehors, afin de ne pas tomber dans l'opprobre et dans la piège du diable. C'est ça oyo ezali rôle ya un évêque. Un évêque c'est un surveillant. Batie un évêque surveillant na musique profonde te. Batie un évêque un surveillant na kotala makambo ya mokili te. Un surveillant par rapport ya baécriture. Ntango l'homme de Dieu abikeno ye atangaka Bible. Ata c'est un bon lecteur ya Bible. Est-ce que verset oyo ayebi yango to ayebi yango te? Un homme de Dieu abikeno fo bengaka ba fanfaron. Qui est fanfaron? Ba fanfaron, ce sont des fans club ya Fally Ipupa. Ba wallon so ba wallon. Baza ba fan club ya Fally Ipupa. Abi que non, bo aimer, pe bo partager. Na yebi te. Ça c'est quel évangile? Oyo notre évêque. Oyo azo salela biso. Hein? Ba wallon. Ça dit ba, ba, ba fan club ya Fally. Ye pa akomi na ye pasteur ya wallon ba aimé. En tout cas, je regrette beaucoup par rapport à ça. Et aujourd'hui, Wera azoloba ke est-ce que nga soki mona na prison ya Makala? Omona esi bakanga na prison. Et notre Denis Lessie alobi ke abi ke même Yesu Masiya akotaka prison. Yesu akotaka prison, ezalaki cause moko ezalaki juste. Ezalaki juste, ezalaki cause moko ezalaki injuste te. Akotaka mpo na évangile. Même apôtre Paul azo démontrer biso yango. Abi ke pour l'évangile oyo osala ngai basala ngai. Mais c'était pas pour un, pour l'escroquerie, c'était pas pour na pour na bilamba, mais yo moko oyebi sort oyo okotelaki prison. Et ntango ozoloba boye maintenant nayebi te. Où sont partis ba, ba vieux na biso? Oyebi ti lelo na regrettaka Mouze Anina Abala. Soki azalaki en vie, je crois, il y avait d'autres pasteurs mosusu bakozala excommuniés par rapport à ça. Pourquoi koluka buzz ti kokota na babiloko oyo oyo ezoboma mokili? Kotondisa ba stade. Bon, bato stade oyo totondisa wana. Et après, Bilobi, mieux vaut la fin des choses que son commencement. C'est la Bible. Oui, la fin nde ya nde moto alakisaka biso nde moto azali. Tomoni bato basala baplan lokola bavie lokola bapapa Léopold Mutombo. Mabetela yango tolo te. Bon, plein, oui, c'est bien. Ton église est où? Avec combien de membres? Nayebi pasteur moi na abeta stade te na kombo ya SP Mbakadi. Mais so oke na Mangembo. Wow! Papa na biso nani Léopold Mutombo. Bon abeta pe ba stade mais lelo ba église. Wow! Auti ko baptiser plus ou moins ba 5000 quelques les hommes ba pesi o ba pesi mitema na bango pa Jésus. Bible lobi hein. Esengo ezalaka te soki moto opesi lisakoli te. Te. Esengo ezalaka te soki oka atelemi te. Te. C'est pas ça la Bible. Bible lobi soki moto moko se convertir nde feti ya na lola. Lorsque ba maître yo yo biki olobi ke nozali représentant légal ya E R ERRC Église de réveil soki réformé au Congo. Réforme oyo bana biso réforme. Ya réforme mpona kotombola bato lokola ba ba, ba ministère profonde ya kosala ba comparaison ya ba wera ya ba héritier ya ba fali ya ba frère. So frère apesaki yo mbongo, est-ce que frère apesa yo mbongo, est-ce que frère abongoli motema? Oyebi na yamaki moto na Nzambe moko na kombo ya français alobaki na temps oyo tozali koya, il y aura un grand grand ministère moko abongola motema. Moi je crois que sikoyo soki ya des fois grand na des fois ke anga bongo na motema, mais akomona makambo oyo ozosala, ozomona omona kome milimo ya bana Nzambe oyo ozomema. To bandimi moko batalaka video nayebi te église ekomi ki fanatisme ou quoi. Même soki ke non, oui, église nanga c'est l'arche de Noé. Oui, arche de Noé. Bon, tomekaka tofana na arche de Noé. Tofana na arche de Noé. Quand Dieu a appelé Noé, Parce que Dieu avait vu que non, mokili ekomaki corrompu. Nde maintenant, esali maintenant aboma. Ndasi Noé asala arche mpo na kofaire épargner bato na un danger ezoya. Bible elobi na mokanda Matthieu chapitre 24 ndenge ezalaki na ta Noé nde mpe ezala mpe ntango na biso na ta Sodome et Gomorrhe eza ntango na biso. Mais maintenant ntango baka eza arche église arche de il faut yamba bato nyonso. Il faut yamba bato nyonso eya na biti moko. Mon évêque, mon très cher évêque, mon prophète international de la nation, l'homme de Mbio, soki bato baye na arche, lion alia ntaba te na arche. Et puis c'est l'adoration ezalaki na arche, eyaka la présence de Dieu. Là où il y a la présence de Dieu, il n'y a pas une autre présence ekozala wana te. Tant maintenant mundimi na yo atali ke non nga na pharaon, ce pharium, ce warium, ntango ye atali yango, c'est-à-dire na comprendre que soki ya des fois lelo mpe oke na feti moko batie nzembo ya Kofi, batie nzembo nini, oza mpe capable ya kotema ya kobina. Tozokende wapi na évangile? Est-ce que c'est ça aussi le message que Dieu t'avait dit? Hein? Totanga verset po lelo na koloba na ba verset biblique. En tout cas, esali pasi monde atie ningani bato babengi bato ba regretter. Bese ozoluka wana eza bese oyo ekotisa bana, ekotisi bana Nzambe ebele na kati ya enfer. La pena nayebi biso yango en âme conscience. Évêque na babengo évêque po oyo olingami babengo évêque zela to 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 naluka yango, je crois eza na 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 7 verset 20. Bozwa Bible, bo botala yango, totanga bilelo mikolo, totangaka Bible po esali passe. 1 Corinthiens chapitre 7 verset 20. 1 Corinthiens 7 verset 20. Bible obi boye: que chacun demeure dans le temps où il était lorsqu'il était appelé. Mutu na mutu atikala na lolengo azalaki ntango Nzambe abengaki ye. Pasteur, évêque, Nzambe abengaki yo na évangile, to Nzambe abengaki yo koma Sankara de Kuta ya ba musicien, ya koyeba comparaison, yo koma lokola juge. Où sont passés l'évangile? Où sont passés l'évangile de Jésus-Christ? Tant oyo eza tant koganye ba âme, eza tant kosala makambo te, osimba politike mabe, osala boye mabe, oti lelo okomi maintenant kosite me bakombo, fali akotanga kombo na yo te, bana loti lobi. Yo ko membre jury ya koyeba. Mais oui, namoni babengo na réseau mo sociaux nde basala babiloko na bango mpo totanga kombo te mpo tobo publicité. Oyo basalaka biloko na ya kobina bina na babenga mpo oyeba banaye baoyemba banaye baotika mpo namoni parce que oyo namoni sikoyo eza cupidité. Bible obi ya dans dernier jour, hein, même basali na nga bakoma lokoso ya mbongo. Je namoni yango sikoyo. Namoni yango sikoyo. C'est que évangile, lorsque Jacob abengi bana na ye, azo prendre bana na ye, akomi epai ya Joseph. A dit que c'est l'œuvre de ton père qui te bénira. Mais l'œuvre de Dieu est pas molio. Soto yeba kio, et ça à cause évangile. À cause évangile. Évangile, ce n'est pas un lieu de commerce. Papa, au décevoir biso. Au décevoir. Qui est païen comme Uwera. Donc Uwera m'a directement dit au ciel quoi j'ai trop. Papa, donc papa Bokilo et Moïse. Pour appeler ça rappel Moïse conseil à Yokaki. Donc Uwera banal le commis Jétro. Banal l'autre peut se combo Jétro. Donc yo o bana ko recadrer ba passer nyoso o bango ba semba bunga. To to donc ça dit to to peut se dire raison. Bilo dingo loba ke non. Toyeba na bango parce que ba ko so bilo pa na biso. Mais maintenant ba fruit yango parce que eloko loba eza te. Ba fruit yango yo. Ba fruit yango yo papa, eloko loba eza te. Eza pasi. Eza pasi. En tout cas vidéo ekomela yo pe na otala ngo malamu. Obala ko juger. Nataki émission moko, ne na boye, na, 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 naza na Yoshi Yamamoto, naza na Tchatche. Est nayebi nanu te. Aya ngai. Pasteur ya monene ya Nigeria oyo monene aza na une grande église ya monde komona yaka nani? Na ngai ba griffe ni David de palataka. Parce que les parce que le pasteur le plus riche eza ye. Eh? Donc il n'a jamais passé à, à, na écran abama ok ye kutu d'abord azo faire convertir même des musulmans même banganga bazobwaka bamusicien baolongola baboucle d'oreille cestadi ngai namoni cestadi yo namoni cestadi donc donc yo ozopousse na bato donc cestadi donc basala bango mabe hein hein mais eza mpasi hein aucun jour papa carlos kalamba ya kolekana aloba makambo yeoyo makambo ya musicien soki nani aucun jour mama oyo nalingami nakoma mama ana kalambai eh, mama aza pambolo parce que yo kutu na chaîne olingana d'abord nanu buzoba te notre intérêt c'est d'abord c'est le ciel ce n'est pas biloko ya matériel oyo hein? au lieu toluka ata moyen ya kotombola ata, ata misie moko chrétien lokola ba moïse mbiye mais yo parvenir kotombola motu lokola nayebi te hein? nayebi te est ce que ntango ti osala baémission ti ofandaka na journaliste ozotuna baquestion wana oyebi te un soit des fois ayaka nde mpo aseka yo aluka nde bavie mpo emata bon oui akoyeli yo parfum ayeli yo nini boye na boye na boye mais maintenant sikoyo objectif ya lola epai na yo eza nini donc cri de c'est-à-dire oteki no yesu mpo na fali oteki yesu mpo na héritier oteki na yo yesu hein? nzambe apambola évangéliste kabudu walesa nzambe apambola nzambe apambola le pasteur françois mutombo voici l'homme nzambe apambola yo nzambe apambola moïse mbiye jamais moïse mbiye ata bafingi ye ata basali nini alekana soki kutu mutu lokola mutu lokola payenne na nkombo eliane bazoloba na répondre te yorobo oloba te bapagano donc éthique pastorale namoni eza te tout ça soki mpe tokepa tozonga epai tout ça ezali kaka bave mozadi na bala parce que ntango évangile eyebaki kotanga te katikati jina na yesu yo katikati jina na yesu abi erassemble tous les bashege nyonso ya mombele bakoti na évangile na bulu yeke esili mpo yango lelo omoni eh? cestadire yo ozotindika bandimi bakenda bango do basomba na bango album epo oyebi eh, nde eza bona atindi nga nini te so atindi na koyoka eh, na inspiration nini mpo ozwa nini mpo oteya bato nini toa na deux sources toa na deux sources ya inspiration ya musique source ya liboso eza epai ya nzambe pour adorer dieu deuxième source c'est le diable pour adorer le diable le fali bazodoraka diable directement toyo comprendre identité ton identité hein? identité wana emonani esali mpasi esali mpasi bible nde moto ekangi yo ngai te 1 timothée chapitre 3 1 timothée chapitre 3 verset 1 jusqu'à 7 verset yango nde ekangi yo te 1 Corinthiens chapitre 7 verset 20 yango nde ekangi yo te hein? Hein? bible yango elobi bokoreconnaitre ba okoreconnaitre mbuma na nzete na yango hein? Hein? tokoreconnaitre fruit na fruit na, na nzete na yango nous avons deux arbres arbre ya vie c'est jésus arbre mosusu c'est arbre ya diable mbuma oyo ebimaka na epai ya jésus toyeba bango na tokoyeba bango omoni satana soki oza jana ata okei na évangile suka nango akobenda yo abimisa yo bilobi nyonso na kukwebwa na pwasa pwasa yango wana emonani Même Eli baza séduit. Moi je ne crois pas que oza Eli. Nandimi te. Nandimi te que nandimi te que oza évêque. J'ai compris que ezalaki eloko moko edingwe. Y avait edi apesaki mpo na kotondisa ba plein, mpo na kotondisa ba stade, mpo na kotondisa bona boye. Lelo emonani. Ya moi wera alobi na yo, asa ya sasa kota prison. Yo bi kota prison, okota prison na makambo so toyebi. So tozongisa ba image oyo nga na oloba te, so olingi toloba 20 awa tokende tokendaka na, na mont Carmel na lemba wana ya sous région 20 awa nde moto aya oloba évêque tawa aya oloba. C'est dommage. Bana Nzambe, s'il y a des faux, il y a aussi des vrais. Des faux tika babima bima po boyeba bango. Même bibino bato bawana kati ya baeglise oyo ba faux, c'est le mango bobima. Po soki te bodinda na mai. Nzambe apambola biso tokomi na suka ya notre émission. Nzambe apambola mama Anna Kalambay, Nzambe apambola papa Carlos Kalambay, Nzambe apambola toute équipe nyonso oyo ezalaka oyo ezalaka biso awa na na tolo na CTV. Nzambe apambola mon cameraman que j'aime beaucoup, que je respecte beaucoup, Francis. Et Nzambe apambola tous les hommes de Dieu nyonso oyo babangaka Nzambe, tous les bansala ya Nzambe nyonso oyo balobaka makambo ya ministère profane te, Nzambe apambola bino. Mais oyo balobaka musique profane mokolo wana naasi ke ne bilobi eh, naosukisa Dieu a fait toutes choses avec un but, même jour de la jugement pour les méchants. Donc okozala no pasteur oza méchant, okozala no prophète oza méchant, okozala no évêque oza no méchant, oza méchant. Donc okota no lola te. Merci. Mon numéro plus 243 947 45 03 plus 243 947 45 03. So c'est pas une émission oyo oza na besoin tuna ba question, oza na besoin ba repli to mpe pasteur eloko moko ebetaki yo, oza na besoin to répondre, yaka mpo tobikisa oyo ezali bachrétien. Mpo bachrétien biso bongoli motema sika, peut-être bakomema mpe na loyenge. Yo mona chrétien biso abongoli motema, mais na telefone na ye rebo azozanga te, fali azozanga te, kofi azozanga te, wera azozanga te, parce que balere pasteur na batelefone na bango bato wana bazangaka te. Nzambe alo apambola biso. Baya prochain numéro et puis ciao.